Yvette Kalombo, quand j'avais 2 ans et demi, j'ai voyagé à maman à Bisso, toqué, côté la maman à Bango, dans Mboujimaï. Ouais, c'était en Mboujimaï. Donc, comme Kuna, au milieu de la nuit, on a salé la fièvre. Donc, on a salé fièvre et ma casse. Babetinga tonga. Tonga, babetinga la boutoana, babetinga place la bientôt. Et ça dit que Kiswana et Koti na Mississa au lieu Kota na Moussoni, des trucs pareils. Et ça dit abcès. Tant que ça dit abcès, papa na biso, il est responsable. Et ouais, beaucoup la biso, tant que ça soit l'école bien. Ouais, tant que ça va nous déconner, on a soit bassi, tout botama 6, 8 filles, 7 filles, babala. On appelle la balaka. Papa wa kolisa bana atangisa biso na masamba monseigneur moke atangisa biso na bel campus atangisa biso na campus na ba UPC papa atinda bana 10 na poto papa wana aluelanga cargo ngala mama ya biso tolongwe de Mboujimaï tikine de qui à partir aéroport maman Rongalima de 3 ans à 6 ans dans un hôpital. Les hommes malades moko écoutant la même vie. Ça allait même écouter la vie, ça allait même écouter. Il y a ça même que notre tembolarte. Pour le papa responsable, oh bah mal éduqué, mon rose au monopole de la haine. Papa responsable wana. Abatelanga, yengalie ma Afrique du Sud qui ma traitanga qui toque au lelo na tambola, oui. Nazaki opéré, oui. J'ai une cicatrice d'opération, oui. Parce que ça a fallu même me tuer. Mais, Navandana maman wana, il y a responsable, ou atikangate, maman ou atika mwana na été. Je partais à l'école, na Mukongo maman abiso, parce que je ne pouvais pas marcher. Je partais à l'école, je côté de ta voiture, Mercedes s'il vous plaît. Hein? Mercedes. 230. Mobil la dawa. De ma dobe à l'époque. Na côté de ta Mercedes, baketi na ngati na masamba. Mama biso me manga mkonga côté na Mercedes tina masamba. Na masamba bakiti singa na tangi. Na siso tanga. Maman biso zunga na Mukongo bakotinga na Mercedes bazonga na hôpital. De 2 ans, 3 ans, 6, 5 ans, 6 ans, 3 ans, Nazara à l'hôpital. Papa on a responsable vandana 3 ans à l'hôpital. Nde yo lelo. Oyo monopole papa a kolisa mwana lokwanga. Attends, ça va masamba na sisa na moke na Québec en plus. Yo muto bande ko te kanan ba dike libanda la zamba. O ganga mwana général. Bana ba général batangaka. Bana ba général ba généraux batangaka. Bana ba généraux ba loba français. Bana ba généraux ba komaka. Bana ba généraux. Pour ton information. Non que nous mot par mot. Oui, j'ai une cicatrice, c'est normal, j'ai été opéré. Balinga bakatanga likolo. Balinga bakatanga likolo. Ce papa na ngazaka irresponsable. Ce qui maman wana atika kanga. Balinga bakatanga likolo. C'est le nom tambola na makoni balé. Et ça parce que nazaki na ba parents responsables. Pour la moni loko comme une zembo. Fille cicatrice, oui. J'ai une cicatrice, oui. J'ai été opéré, oui. C'est quoi yebini? N'a que non mot par mot. Fille cicatrice, voilà, malgré ma cicatrice. Na bala bon noranga. Malgré ma cicatrice. Na bota mwana, na bimisa shingom. Mon kilio assez. Maman oyo zo monopole lelo. Yo fioto la mbanga na oya salité wana ya munoko no chocolate wana. Otanga kombo Salomé fille métisse fille qui moi ça qui toko bongo. Eh, yo saka na uzana maman qui toko lokwa maman na ngai. Fille métisse bon mona juif. Ngana sans juif. O longa ngai jamais. Ta mélange na juif na muluba.
olunganga te oyuka so olunganga toke no moko moko malema mama wana na akufa na nzoto na nga mama wana oloba akufa na mpende na nga apambola nga mama wana oyo za courage ya oloba mama na nga yo oloba fiotola munoko yo zoboyo yo impoli ya lingua loyo yo fi mal répété oyo ofongola munoko la yo oloba mama na nga muto abokola bana nyonso tu babala vierge yo yo fiotola mbanga noloba mama na nga abokola bana nyonso babala vierge atangisa bana nyonso epa biso illettra te lokwa yo illettré lokwa yo epa biso ate yo le maman na la télévision ganga quoi maman na yo ni maman na ya métis ya cheveux collés o lota on sa maman bongo zala ne jamais o tia choko le lom tongo midi poko choko e simbote choko e simba na poto mais yo e simbote po vianga banda bo mwana na yo za ta fille métis o ranga on vianga depuis kala fille depuis kala yo on vianga oh ezana na cicatrice et salini yonde mabela sala yo ngana bisa ko leka na télévision loba mabenga na sala yo oui na cicatrice mabela sala yo yangwana pona bela na bomona ba opérer nga yango mabela sala yo tene je crois pas fille ça n'a son mot par mot au moins papa le général attends sorte alembaka yo omoni mama nanga akufa na makolo nanga opambola nga senga mai na pesi mai ameli mai siso mela mai osanza opambola nga obiwa mwana nga yo keli buso muto simba nzambe mama nanga wana pambola nga mosko yo mwana général avant papa bino akufa une semaine avant a maudissa yo tozala kati papa bino beta o makasi liboso kabinda na Irivone. S'il vous plaît, je peux avoir de l'eau? Parce qu'il y a... moi tout. Papa na yo abeta yo makasi liboso Irivone. Ya biso longola kombo mokonzi na kingono po sa soni. Est-ce que vous avez vu dans la télévision qui est zana? Likabo cicatrice la panzang yo. Muto panzanga sangwa loba na bato nyos ke ngana za cicatrice c'est toi. Oh, cicatrice c'est intime. Mais papa moi nanga olimbi sanga. Mobile nanga olimbi sanga. Non publiango. Pas pour longtemps. Attendez, je vais voir. Vous allez voir, c'est beau comme un tatou. C'est trop beau quoi. Oh comme j'adore ma cicatrice. C'est trop beau. Ça me montre la grandeur de Dieu. Ça me montre comment Dieu m'aime. Ça me montre depuis que Batubabanda Oluka quoi vouloir ngana mokili na kufana zalate. Nzamba olongi sanga. Ça me montre comment, ça me montre la grandeur de Dieu quoi. Yo wa mutole ka télévision le bangala de la talon na zora boulevard. Oh Karim. Ngaya na zina yo tokola côté marodi. Yo qui est la zamba, oki babandako, ngana osaka na ba coupé. Bato bako finga nga bon ezata bato balabala. Ezata bato na yebité. Ezata bato nyonso ba finga nga. Hime yute ya. Oh, yo oki bandako ba yo tourne pas biso soko zoze pas biso. Ba kutinga na osaka na poupée, ba bi muninga ne ye wana osaka na poupée na nga comme ne yaki deninaz. Poupée na nga. Yo teka daba, oteka daba ba billet na la zamba. Yo. Tu le vois maman kindumba. Oh, mais muto futa nga na kisasa o pola bima na abima loba. Nga ba futa nga te. Oh, nga la coli vierge ya vierge yo yebi. Oh, nga ba dévierge nga la 20 ans. Yo en vie nga depuis. En plus nga ba dévierge nga yo fele net yo te. Yo ba dévierge yo fele. Yo fele pe ba si sur dévierge ba confondre kombo na. Yo yebi ti ko ba si sur dévierge ba mo bijou. Yo mo bi oh, pierre téléphone yo sonné. Au téléphone na ngambo mobile, au PC. Yo ra mobile. Asoli asisi yo ka yo. Obenga komboni. Oh, na bengo komboni. Obenga komboni. Oh, na bengo komboni. Na bengo kombona out. Kombo na komboni, obo yo kombolo na. Ah,
yo kombo na kombo yo moni yo moko kuto yebi kombo no te kanga ne na ko yebelo o yebi yo moko ba déviation di solo za kala ko mo ba ya bossa na kombo no après ba déviager ba bossa na kombo na yo menga soki na lobi lelo na zongele na zongele ponga monde na boya mutu aboya nga to yo no moko nga mama na nga so pambola ngai ava kufa yo papa na zo maudire yo ava kufa no fia malédiction de ta naissance famille yo limbisa nga po yo po simbi nga famille bayano ba limbisa nga j'ai beaucoup d'estime pour eux ya Niftania et les autres bo limbisa nga pena j'ai beaucoup d'estime pour vous mais aujourd'hui je dois dire quelque chose yo muto le karate vo finanga yo de loko finanga nga ifetu ba beni na salani oh obi nga zoba obi oyo sali pona nga onga la sala pona yo ko sango pona nga te mais tu oublies vite avantage na nga ezaki na oswana na bourrique avantage na nga ezaki na oswana na bourrique mais tu oublies vite tango kenda ko bundela nga ya bel campus ngapena tindaka yo zaka boy na nga ponga la bunda te madame mais madame demoiselle la vie oh ngana tindaka yo te yo pokenda ko bundela nga na bel campus kuna ngana tindaka yo te ese ngana tindaka ko bundela nga bel campus ngane muna banda ko tindo ava yo tindanga oyo mo lobi yo tindanga te je fais ça par amour c'est ce que tu savais pas parler on appelle ça amour. On appelle ça amour, c'est par amour qu'on avait fait ça. Par envoûtement. Envoûtement de tout ça. Mais ne t'inquiète même pas, on regrette de le faire. Osons courage. Au fin de moi, Karine. Yo ta mwana boudé ko akolinga yo memele 9 mois azate eso yo bakazate pota mobali alingi mine bako boya niveau bako boya ta fio yo lu mambo libabe yo batangi bato chance batangi yo mais Karine c'est ko yebi bato chance te tango lo bangala jalouse na yo est-ce que une personne normale même une personne normale peut être jalouse de toi? Dis-moi si une personne normale peut être jalouse de toi. Une personne normale comme ça, comme moi là, qui a reçu son diplôme avec 64%, une personne normale comme moi là, envier quelqu'un qui n'a même pas sa certificat. C'est un certificat, hein? Un certificat. Une personne comme moi là, envier quelqu'un qui n'a même pas un certificat. Aïe aïe aïe, c'est que je ne me connais pas. Donc on y est battu. Moi jalouse de toi. Qu'est-ce que même tu as déjà fait dans la vie que je peux être jalouse de toi? Dis-moi. Qu'est-ce que tu as déjà fait? Onga, il va être dans sa jalouse. D'accord. Makamaba li kune bando marché soutien. Yo fi a Charles ya tinda ki po babala yo. En parlant de maman, Karine, aux audaces, il y a un maman qui a fait libala. Il y a une maman sans mari et audacieuse. Maman n'a pas koundé pas mon bali na ye. Telle audacieuse. Maman n'a pas koundé pas mon bali na ye. Yo za maman sans mari soi-disant sans belaka. Maman sans belaka ko bota mwana lokwa yote. O même maman na yo a sans belaka po senga ndeni samba limbisi na masumu asala. Au moins, il y a le côté ici, maman. Maman a assez à Koufa na épée à son âme. Mais on dit maman na Koufa na live alléluia. On a l'obane na âge ndeke épée cardiaque. Maman elle a quel âge? Maman sans mari. Tant yo zo luko bala. Ozo ta note que maman n'a pas mari te. Baboto na wapi fia malédiction. Telle fia malédiction yo. Maudite de sa naissance. Yo moko betelanga que maman na yo alala na papa na bino na mbetu ya mama o azana ndako libala bandeko lo balimbi sanga mama ya bandeko lo kolo libala na ye
bazaro solo na maman na bino. Maman na bino beto mosinzo, ozala mosinzo ya ba parents de parents ya yo eza héréditaire. Maman na bino beta maman za ndako mosinzo. Mwasi angana alongo na lit conjugal ne abimi atiki ndako na ye maman na yo zo zemi na yo na lit conjugal amuninga. Osad mo na mo maudit depuis au côté depuis fœtus. Yo reçoit nangai. Oh, ngaza grossesse désirée. Ngaza mono na bote na libala, naza mona mo grossesse désirée. Nga ba parents nga ba bando sa ba fête à mariage. Yo zo datso lo ba maman nanga. Maman nanga ifete aboti mwasi kitoko boatanga. Yo zo datso lo ba maman nanga. Oh, et comme la bino nzembo. Eh. Fia cicatrice, comme la bino nzembo. Bozande ne loko ko finga ngai te. Boande ne loko ko loba na ngai te. Yo na tuna ki yo loba mabenga la sali yo. Oyo yana ngina kapelo ko mbali olinga o. Yo mo bimana mibali olinga ko ba suba ko mbali te yo bimana bango. Mo bali na ngali boso de village ko o ma Dubai liboso to mo fingo kinda agité. Au préféré linga mbala ya camarade no pas même Dubai. Comme on est Ibrahim Somme. À la Belgique. Habite la Standard de Liège. Habite la FC Bruxelles. Habite l'Étoile Rouge de Belgrade. Wanananga. Habite la première division. Tant on linga yo. Ayo kala sous. Ba tu bien attends. Na Google peut-être zaté. Ba bien sous. Tant on le maman Ibrahim, tant on le botira l'autre madame mobile en alliance, tu vas le couter. Ah bando au foot l'on da kukuna na ni na 24 kuna mobile ba tuté au sol. Rappelle moi c'est kitoko. Na bona ngande o mukamati. Yo solo na Claudia Bakissa bozarane bien muto lati so talon solo Claudia Bakissa batu balati so ba talon solo ba blandino mari bo finga bango yo kana talon na kisasa talon numéro 55 ezar nous encourageuse na mama na kufi na ndako na libala olo bana pe bande kono ba se bela na poto ba bengi sote po nini yo fio yo papa bino boti bino so 50 waka de na poto soki 3 e koza bomata soit ata bo 10 boko kika katikati te mais biso to 16 to 10 na poto 10 yo de kono ni na bengi sa de kono na poto yo menga bande kono nga na 10 wana ba bengi sa ebele la poto bande kono nga ba benda baninga ozo be courage ko loba la télévision ke yo ngal bande ko nga ba benga nga na poto te yo na bengi si yo ba cotiser lo mbongo pa bato ba virtuel po ba bengi so la poto mama na vanda na poto 18 ans abengi sa yo nga na yebi yo ko leka mama na yo mama na bota yo akenda sundola yo ko la rue une fille de la rue o bande ko yo luka nga na luka yo te zo da se ko loba la télévision ke biso ndeto bando ya ndako yo bando ya te ta lukuto yo ngana on a qui camarade na force mninga aux camarades mninga ngala ko sa camarade na yo pena na talio na nzela bona sio camarade oh c'est toi qui venais chez moi te mana bando mono comique ya on a bando préféré aux anayo c'est toi qui venais chez moi sakana na batu ba yebiote sakana na batu sakana ba ba yebio na YouTube ta fia makolo poussière on ngana on la tatalo on la takala gongo ba kundela papa wemba ya taille no pété yo la ta 55 mola ti la goma 39 batuna nga yo boni camarade mama ko poussière wana ata ne lamba malonga te yo la tina YouTube merci YouTube yo sur YouTube te bote ka matungulu na ba tomate na zikida o yo YouTube oh